Boyo Klebiso Soucio, Yangonda Mbasali, à travers moi, Namboka Félix Antoine Kisegei, Chilombo, oh maman, Bayebi, Abotama, Nalimete, Akola, Ana Pigeon. Je vais te Félix Akola, Ana Pigeon, Aliaka, Pondu, Yani, Ponda Madesu, Azagi, Naba Congo, Andarotanga, Kuna. Merci bandeko bolanda biso na mikili ya poto toza awa na commune ya Ngalema na Prince Lalou awa teko solo na ndeko moko oyo babengaka Bitakwira ya IDPS mutabunda pona IDPS lelo o bazui pouvoir 35 ans ya pasi toye na parlement na bolingo bolingo banini bazala na bolingo nzola nde balibana ni Congo yango toye awa tozo ba actualité par rapport ya actualité ya mboka mambo ya gouvernement pe lolenge nini moi na mboka mate fayu ndenga lobaki que par rapport seni ba revoir réforme ya seni to soyons Bitakwira na ndenga za mikili ya poto ya Zambia ka IDPS abo bana na hymne national et aussi sa hymne national à partir na bango directement to côté na masoto sur la merci na ndeko jusqu'à Amila za na sima caméra merci na directeur général na ngai directeur général jusqu'à de papa social pourquoi pas na moi si na maman Angela abo na biso na mikili ya poto wana vraiment ndoyi na ngai to bana hymne national pour to côté na sola parti to tiki Bitakwira ayemba hymne national à partir na bango IDPS. Union pour la démocratie et le progrès social, notre parti du peuple, parti de la majorité, IDPS, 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 20 de notre IDPS, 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 20 debout, debout, combattant des IDPS, luttons pour la démocratie, la liberté du pouvoir, son demandation du peuple, IDPS, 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 IDPS 20 IDPS vivo, vivo, IDPS vivo, vivo, IDPS vivo, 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 Tshisekedi, super national, Félicité, président de la République, le peuple est d'abord déboulonné, silencement. Bamba, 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 mabe. Merci ndeko Bitakwira lelo bimisa biloko nyonso wana par rapport à l'actualité politique et gouvernement ti lelo rien kuna be mwana mboka mate fala il faut ba réformer seni sikoyo boto tchaka monoko mema mozo tambola te pour loba le peuple d'abord le peuple ngo ti lelo ele mozo sale mate population ezo souffrir banzela ya mabe kola ya pasi misala ezate gratuité de l'enseignement ya keba siko lelo biso bakaka que le peuple d'abord le peuple se retrouve dans le mon côté bisa biloko. Merci beaucoup journaliste. Bamba mabe oza na raison non awa lelo toza na parlement bolingo na delvo na Prince Lalou oyo ezake Bitakwira avant na lukunga na Prince delvo mais na delvo wana esengela sa parlement na bolingo ana na Prince Lalou pona ni pona koyebisa bandeko actualité oyo tokomi nango sikoyo tozalaki na pouvoir cash FCC basali en consultation cash FCC na maye wo sikoyo na minute okomi union sacrée oza na raison journaliste ya koloba biloko wana peuple aosouffrir mingi nyonso wana oza na raison po eza mboka na biso gouvernement union sacrée
eza na posa peuple nde esengeli aseka tamulai ezalaki pouvoir ya député na ba ministre mais oyo tour pouvoir le peuple d'abord yango zomona problème biso tozalaki nango peuple yango topesa na ba député ba voter ba loi intérêt peuple congolais ba voter ba ya nango na gouvernement oyo rebima siko et travailler yango wana omonaki président atiaki 3 jours ya des collègues ne oyo akufaki président union africaine et bato bazoboya yango bazosepela nango te mais bazoboya yango bazocomprendre te aza président union africain donc awa na kati ya mboka na biso ya RDC tozodirige 55 pays na Afrique tozodirige akozwa décision awa kaka na mboka na ye yango monaki lobi akiti kuna na mboka wana mpo bazwa décision bakunda ide ya président ezala posé soki azongi koto eza flèche gouvernement ebimi ezobloke nango te depuis bonoma premier ministre Samba Lokoto toza de premier ministre ana mboka oyebi yango oui nayebi yango ministre nayebi yango bape salaire ndenge moko nayebi yango le peuple azosepela nango te bon problème premier ministre problème eluka mazana en fonction Samba Lokoto ne ba travailler kaka siko bazosa salaire ndenge moko moni ke peuple azoperdre na mamono so wana elunga azalaki gouvernement oyo en place mais démissionné bazotravaille nanu na konde lukolo azozela gouvernement oyo kebima mpo bake installe na parlement basala remise yango wana ozomona deux ministres baza na kati na biso soki bainstalle yango na parlement gouvernement nde basali remise sikoyo bakei peuple d'abord sikoyo etikali kosala yango wana omonaki président lobai consultation ya union sacrée eza mpona tokobola poste te eza mpona plateforme te eza mpona parti politique te awa eza mpona makanisi na cadre makanisi wana nde erezwa développement ya biso ya peuple congolais mais tala sikoyo baparti politique oyo akotaki na consultation lelo na consultation elobi tokozwa eloko te tokokola eloko te mais lelo ekomi baparti politique mpo parti politique ezani président akendaki na premier ministre apesi da 48 heures gouvernement febima bakutana premier ministre jeudi vendredi alancé liste ya gouvernement mais c'est ba source tozwi ba ministre wana kalakala bazongi na bango te problème santé te bango wana wana bazongi na bango bamba mabe problème ezani problème eza ya droit na biso ba congolais problème eza nde en tête chef de l'état vision aza adeboulone bato nyonso akokotisa yango eketambola yango wana ozomona ozonga te mais premier ministre président de la république azosala déboulonnement azosala yango te kaka pa kabila azosala yango ntina petit peuple yango wana omoni pouvoir cash FCC ezalaki awa esalama na Afrique du Sud esalama na France mais badeboulone parlement badeboulone sénat badeboulone gouvernement comité international bafandi batidie balobi te eloko oyo etikala kosalama te mais pouvoir nini amaîtriser pouvoir oyo yango balobi tika tokende yango zoka avant élection tokende na recensement wana peuple esengeli ça c'est maintenant combien de ans c'est ça même le problème parce que bande kwa 5 ans na ba hotel et manini que faut élection ça le 2023 balobi une année pour une année tozwa carte d'identification te yango nde ba rebelle étranger bamonela biso na kati ya mboka oyo esengeli tozwa carte d'identification bamba mabe boza na bino calme na minitio na barumbu policier oyo abetaki masasi mukwa tasalama we bakati dossier na ye na minitio aza na silimba karili mpe lelo prosene ezali bazolongola bapete oyo procès ya mwana mboka Rosi Mukende Rosi Mukende bazolongola karili bagrade sikoyo na minitio mukwa tasalama we po azalaki na 20 ans azalaki na 40 ans lelo sikoyo bazovote eloko moko bazokatela ye dossier na ye mais bitakulela tokotuna mutuna boye eza bandeko ya idps komi na 2 camps mais yo tili ozaka file na idps
ti lelo za fidèle na IDP oti on parti en pour bana koloba kolobelo mo zo changer carte nos acteurs. Merci beaucoup. Bomba mabe awa na lobby eza na quartier na ngai IDPS eza mako eza mibale te ba misi wakena bango bokaboni problème na politique ezalani soko za mutema mabe yo moko osuka mabe awa IDPS ebundela état de droit démocratie le peuple d'abord siko eloko wana neti akotsa na gouvernement yango nde omoni bato misusu bakomi agité to agité te IDPS eza kaka moko ekabwani te mais comportement na biso yango nde ekomplikaka biso chef de l'état azo de boulot partout azali président ya IDPS mais na minute aza président ya IDPS aza président ya bacongolais nyonso épreuve union sacrée basalango baparti politique ebele batiango place wana sikoyo na kati ya parti politique wana oyebi fimbu na ye atiango na justice eza indépendant sala mosala nao donc tous les partis politiques ezana soko oza contre le peuple congolais mukwa tasalama we po président mpo na population aosala bajet mais soki bokokoeloko te bozoza pouvoir na mutu bavotaka na peuple congolais lelo oyo azosenga mwana mboka marke falu wana eyebani nango ye nde population avota wana eyebani nango bavota wana eyebani nango bavota wana kamtilakekanaa na vérité de sirne bon yebisanga vérité les îles n'ayez pas voté quand mais si les gens réclament en moi ça c'est pour des postes à l'olique ba réformer seni kuna ya atelemi na maseni bon merci beaucoup quand tu na nasoli ba raté na yebisa bino eloko a tout moni ba dossier na yebisa bino bomba mabe ba kendara na Genève ba trahir na Genève président Félix Alobani kaka mutobimi mato fayu to respecter biso totelema awa mpo toza na état de droit démocratie evanda mpa na biso totanga batole na butu toye tolobi tozopesa 48 heures soki azongo te tozokende na seni toyotia mutu na biso mosusu akende IDPS jamais ekoki kosala trahison mpo na peuple congolais oyo bato bakufa ebele 37 ans tolobi eketika kosama te na bato oyo baza na association lelo bakoma kodirige biso na besama te nga na beta président aloba avec machine sans machine élection le 23 décembre nga beta bongo mabe kabila na kinga kati beti bato na alobi bayaka mi pouvoir na bino na biso eti mikolo ye sokoya yango moni lelo bakaba te na mboka nyonso bakendaka na élection tokendaka na urne mutu apesaka avis eza nde seni mutu mosusu te yango ozomona catholique fale azongela makambo église toboyi kelobi peuple congolais akoma kosime na catholique mpo ayebi te mutu apesaka droit eza seni abimisi Fati Beton Fati azaki na nini moko te koloba mpo kabila seni ezaki ya ye basoda bazaki ya ye nyonso ezaki ya ye me nini Félix abimi papa mutokoso te awa na Congo nazoyebiso lelo nazogirango eza makambo ya Nzambe eza makambo to kabila apesi boye te eza makambo ya Nzambe mpo ya bango après 2 ans président komi président yo atanke moko ya bakombatant IDPS nino koasinga na badiaspora nyonso ya bawa na mikila poto nazokende après 2 ans akomi président Union africaine après kaka na Union africaine déjà batiali candidat na conseil des Nations Unies donc tala biloko mosusu après wana bituma ese ekomi obima yango mo tala ambassadeur akufai na libulu ya minera akenda oluka nini kopi na bango babetaki donc eza nini oyo peuple congolais alela mukoloni mboka na biso le bongo boyokela biso susu yango Nzambe asali à travers mwana mboka Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo oyo mama na ye bayebi ye abotama na limete akola a na pigeon soki bato bayeba te Félix akola na pigeon aliaka pondu ya matiani pondo madesu azalaki na bakongo awanda kotanga kuna amesana yango donc awa tozoloba ayebi comportement moi congolais nyonso adefaka lipa 200 francs akimaka na 5 heures na fenêtre donc tozoloba awa ayebi comportement wa parti politique tozala biso calme nga naza na IDPS tema muyaka tobola tribalisme naza oyo babenganga bitakwira oyo abwaka crie bombo mabe place nyonso oyokango nga nde banomanga komba bitakwira esali succès
na batu nyonso yango wana badiaspora na biso boza calme. Chef de l'État auti otiaka rigueur na suivi na Congo awa ye wana gouverneur basalaki makambo ya zandu ye wana siko asali alanse makambo ya nzela ye wana ayebisi na ville ya Kinshasa esengeli otia minda akende kopesa projet wana na PDG ya SNEL atiela yango me tozala na biso calme. Peuple congolais na badiaspora awa tosilisi masolo nyonso gouvernement soki président zoni donc desi ekoma vendredi te donc soki akomi kaka lelo donc ti ba mercredi tozwa gouvernement mais conseil des ministres oyo rebetama ya liboso bakonome bakogere sikoyo babiloko bakosigne babiloko nini ekesama na RDC po président alobaki nyonso tu ekesama na RDC tokobimisango en live bakovote chemin de fer na bakongo bakovote bayundai na bakongo bakovote babanda kosala ba Mercedes na 15e yiri donc masolo eza bien bamakambo nyonso ekimu ye wana asomi déjà train asomi train ya sika. Chef de l'État assomi déjà 7 bateaux de pêche auto opesa sur 2 avions fallait ya 7 fallait ya 9 pardon ayena on a 2 avions donc awa so gouvernement bimi biloko nyonso balona na Bukangolonzo oyo nyonso bakuluna balonaki ezoya calme social soki efani awa après banokanga bato baoza musique awa na bobanga na bino te masolo nyonso eza bien boyokaki barebele oyo bakangai bango kuna mpo na este bazoteka bamasasi mais awa ta bakangaki bato basoda FARDC ebele bayokanga mutu moko ateka banini badiama bakangi awa na Congo mpo na nini ya koloba bato baza awa bazodirige bato baza kuna ese mpo baboma peuple congolais bombo mabe awa tozoyebisa bino boza calme. Problème ya seni eza individu te mutu asalaka calendrier ya seni président ya seni Martin Fayulu eza parti politique jamais okoki osala proposition ya seni sikoyo soki osala yango tokende malemu. Président Félix Antoine Tshisekedi yozoloba ye président te Kagame président sikoyo okepesa yango nani okepesa Kagame kende pesa Kagame proposition wana mpo na parlement yozondima yango te sikoyo osala nde mpo soki eke na parlement lelo bandimi yango mais mutu akodopte yango comme en vigueur chef de l'État après les 15 adoptants sikoyo yozondima te mpe proposition seni proposition nyonso eza mutu nyonso aza na droit parti politique te ekoki opesa mais eza suka na parlement nde soki bandimi yango bakodopte yango mais na minute oyo basango bango wana bacomprendre ke erreur balobi élection 2023 yakota animateur tozobanga élection 2023 soki élection eboza sibo omona batuni ya motuna lelo soki élection 2023 bokolite soki élection ata lelo biso tokoganye na position tolite kutu toganye bongo sikoyo na élection toza mbongo ebele tika biloko wana awa biso toza mpona peuple congolais idps te peuple ayosouffrir toza mutu nyonso koza contre peuple congolais toza oma chef de l'état soki akomika contre peuple congolais biso toyebise te toyokana eboye te yango ozomona alobi le peuple d'abord euti na idps toyebisi bino bozala calme bomona bato nyonso basala mukwa tasalama wo numéro 1 ya cinquantenaire bomoni très fort na ye azalaki nango Seri Kabani Numbi azalaki ministre santé ajifiaka ye mbata mais na minute oyo état de droit esimbi ye moi docteur car a compliqué téléphone 2 semaines basali mukwa tasalama wo ye wana akomi bacomprendre justice awa na minute oyo toza calme bobanga te tozobeta masolo ya kitoko soki tosisi ya politique tozobeta makambo. Merci mwana mboka Bitakwira toye na parlement na debout le parlement bolingo awa na quartier na alobi ke le fois ki sa journée na kati ya omoni ke toko tambola na ville ya Kinshasa mpona koyeba ba réalité ya mboka tozobeta siko lisolo ya libulu oto ekuta na quartier na o
na pesa numéro te likamba libulu okopesa numéro na suka likamba libulu to kito beta bitakuha likamba libulu est-ce que beaucoup mesa ebi ke côté comme abo beaucoup mesa ebi gouverneur ayebi sikoyo makamba libulu oyo babimisa mbongo ebele bimisa biloko mbongo ekenda bimisa biloko balia mbongo bimisa biloko gouvernement oyo ezaki na place oyo ezaki na place balia mbongo awa na minute tozobenga peuple congolais ye moko tozokita ya libulu kuna okoyoka badéclaration mpo na libulu oyo mpo nga soki na lobi okanisa neti nazokosela bango tokoleka moko na moko akoloba mpo na makambo ya libulu oyo. Merci pesa le numéro bato baola na mikili ya poto pesa numéro parfois kobenga yo mwana mboka. Merci beaucoup. Bomba mabe numéro nanga oyo bandeko nyonso bobosa bokota na chaîne oyo botala biloko oyo eyosa mukwa tasalama wo numéro téléphone plus 243 85 44 97 72 7 nasu plus 243 85 44 97 72 7 nasu. Merci bande wa mikili ya poto passe vraiment awa na Delvaux bande botala libulu oyo bino bola na mikili ya poto libulu oyo eza bandako ezalaka awa bamisusu bazalaka bakolo lupangu melelo oyo bakoma ba locataire suite ya loko oyo bamisusu ba bela bamisusu bakufa bamisusu basala ba RVC par rapport à libulu yango babengisaki chaîne biso centre télévision to ya awa poto mona ba réalité to sola na ba bita ya quartier bana na ko libulu ndeko mbote bote lisolo libulu obeta lisolo libulu ah papa lisolo libulu eza pasi mingi bomba mabe ngana vandi awa na koli awa na Delvaux libulu oyo tozo senga baliembo nga libulu oyo trop tala épreuve omona kamwa misala ebandaka c'est ya gouvernement oyo ezaki na place oyo cash FCCT oyo ezalaki na place avant Kabila kende ezalaki awa basali na misala mbongo ebima suite eza te biso bapale ekenda nga kutu ndenge nazoloba boye nakomi locataire babimisi nga kutu na ola na église mpoka pembeni na libulu oyo pale ekenda lipongo na nga ekenda bulo eza te yango wana nalobi te na parlement na biso bolingo na wanda kosala tu mpo na kolobela libulu oyo mpo toza na quartier Delvaux kolobela libulu oyo mpo gouvernement oyo ekebima ezwa solution na mabulu nyonso eza na etandi ya RDC mpo ministre mobimba aza oyo batiaka ye alia mbongo oyo akolia mbongo pamba te akovanda na biro te esengeli akitaka place nyonso baérosio ezali mpo peuple azosouffrir soki bandako ekei bakozala lisusu wapi misala nano eza te gouvernement ntango ministre ya ntango azobima akita place nyonso baérosio ezali abanda yango ngai na bandi kobenga bato nyonso bapopulation nyonso bana kopose bango baquestion na bana classe oyo basouffrir babotami awa azotanga awa ndako na bango ekenda donc eyesala mpasi mingi mais na minute le peuple d'abord ndenge ye gouvernement oyo toza na posa ministre oyo ya mobimba akita awa aza ya biro pasi mawa ndeko mbote mbote ndeko journaliste ngana obeta lisolo libulu oyo bon merci nanu ngai kombo Rigen Mumbini bon naza mutaka na commune ya Ngalema pe na quartier Delvaux la Loawa libulu oyo ebandi lelo te eza libulu ya kala banda de fin Bolikango le grand-père harmonitaire bien au central ya indépendance congolaise na table ronde banda zala kan vi libulu banda kuna na se côté na ye batiaki mwa bassin de moko boye eza ko garde maiti ba 1990 tangu défait président Mobutu azwi initiative ko tonga grand maison ndako benga présidentielle la présidence awa tanga tongi wana nzela oyo ezalaki ti kokende kote ya Selembao mais suite ya mawa mvula ya kozanga suivi pe souci ya développement to organisation sociale nde libulu ekomaki ti koya komata ntango basi ya mai wana epanzani kaka bakota o défait Bolikango nyonso ekomi éparpillé président Mobutu akei Laurent Désiré Kabila pe aye akipe makambo ya libulu te tokeka na système na ye ti ayeko kufa tozwi honorable sénateur Avira S Kabila
de la modernisation à Tchaki qui n'a pas la démocratie à Congo en marche de à service au moins local qui va monter place et souki awawa. Mais l'administration c'est la continuité. Place moninga souki yo continuer. To lingite to ça peuple congolais 100% d'origine. Na kozala ni contre ni pour. Papa nyonso akomaka papa abali mama benaka ye papa. Soki mama aboli papa abali mobali mususu azaka papa azaka mama. C'est ça. Mutu nyonso se diriger Congo yo azaka président na biso. Mais le chef de l'État Fachi Chilombo le béton bon na système de l'union sacrée na déboulonnement. To kosonga pe na ye Alanda peut voir le peuple d'abord, le peuple d'abord, mais ils n'ont pas de route, ils n'ont pas de l'eau, ils sont souffrent de l'énergie, la scolarisation des enfants. Médiocre, le paiement des fonctionnaires, médiocre, mais vous nous dites l'union sacrée. Qu'est-ce qu'on va sacrifier? Et alors, tellement que le gouvernement a l'habilité, c'est bien ce gouvernement, ministre, il y a plan, il y a développement, il y a économie, il y a premier ministre, ça là tout possible. Ba entretenir relation nzela oyo songa tie ke nekota selembao batu bakufi ebele tala na za kwado kwado na ngo pembe nyawo awa kwado na zolia ndako na ngezolia leta pe azolia service énergie so kabisa ba taxe soki baye bakate kwado pe exam loko moko zo porter en plus na trésor public parce que bazuma 1000 francs na taxe na ngai ezo kota trésor public e ko sunga pe batonga libulu mais soki kwado na ngai kufi ko ya na na érosion est-ce que leta zo 100 francs na kwado na ngai ndako na ngai ko ya. C'est dans ce sens que nous ayons le souci de faire quoi? De développer et d'agrandir, d'endurcir notre démocratie et nos assurances et nos avenirs. Pourquoi pas? Bana yo biso to bota. So ki biso baba papa to komi boy, mabulo zo kende boto kuno na tana biso to bobo bana na biso to bazana sima. Qu'est-ce qu'ils feront? Donc to lutter pour l'avenir là ba bazana sima na biso. Président Fachi, Papa Bota qui a lutté, à côté du président de la République. Nous aussi, nous avons droit à lutter pour l'avenir de nos enfants. À des boulonnais, ma place aux acquis, boulonnais. Merci beaucoup, messieurs les journalistes. Merci Ndeko, si vous avez bien parlé au lieu de Kitoko, et ça fait la Mandeko Moussousou, Bazo la nana Mikili Apoto, Bansou Bazabana Delvo, Bakuma na Poto, Bakuma na Moba possibilité par rapport il y a Erozo et Samuel Boulou, ni nous la message nous lancer na Bandeko, il y a Delvo Bazabana Mikili Apoto. Merci beaucoup Bandeko Nangai, compatriotes congolais, diaspora au besoin Mikili Apoto. Jamais moi na abosa na ganda ko ya papa na yo ata obali mwasi olunga na ndako kesa na ndako fanya na mwasi na yo okobosa na jamais ndako papa na yo ndako mama okobosa na yo soupe ya mama bilanga mama okobosa na ngote c'est que tu ko la bosa pe kuna l'union fait la force nous sapimo ko kanga facilité bacho baloba nous sapimo so cadre ko kwata hina ko montre donc nous sapimo ko kanga facilité c'est ça on dit que non l'union fait la force ba américain self need self reliance donc rassembler biso sur effort na biso ce que moi que non oza capable gouvernement azala gouvernement ko teke soki mutoyer azala moi moyen na linga sala moi aide yo gouvernement ko muzo asali aide ako dominer na gouvernement et au côté moi en au casser processus ya mutuana eza déjà mauvais na carte de développement social. Cela veut dire que non soki moninga azala poto azala moi moyen alinga sunga mboka na ye botika ye liberté aya boyoka nini azala combien il doit combien vous devez ou combien vous allez lui porter comme l'aide de peur que œuvre wana et continuer et combattre Nasuka. Merci beaucoup mes compatriotes congolais au niveau des étrangers. Merci moi mboka to komi Nasuka. Mama mbote. Mbote papa na ngana. Ngana obeta le soleil libulu o. Ah to obeta le soleil libulu oyo na kumisi nzambe ka ndenge boye. To ebite ba député o to vota bazolinga to chola libulu ba ne basila asi ba chola. Biso pe to chola po ba sepela. To vota ba bango to mona bango lisuté libulu oyo ezalaka ekatsanga mutina selembao. Mais à partir libulu oyo esalama banda ko ekende mapango ekende ba chinois o bayaka basalaka biso ngo me basukisa ngo tina suka te esuka tina bande mais tina bande ngo bambula o ezoko beta ebukani lisusu ba mapango etikaki ya mike ekei tozoyeba te to chola sutunga kutina tekaka awa siko bisika ya tekaka bandeko nga bastosunga na kana ko tekela ba makala ngape na chola to bandeko na biso ba chola to balingi nini tolingi bako bongisila biso esika tokumisi kutu nzambe lokola bino ba journaliste boye botela biso esika oyo ekoma tina bakonzi babongisila biso esika. Merci mama alobi bandeko mondela na fandi passe na motema bamama bazolaka balaka libulu o bandeko ezala bandako ezalaka awa ezala biso bazaki babaya bakoma ba locataire
basusu bakufa ba AVC babela ba AVC bakufa bana be batiola par rapport à libulu yango ba mama balobi boye na gouvernement oyo zo mikole oyo gouvernement ya Sama Lokonde ekozala malamu soko meki kokanisa bandeko ya lalu awa na niveau par rapport à libulu oyo. Merci bandeko ndeko jusqu'à je pense que tokomi na biso na suka tokomi na suka bandeko tozalaki awa na Delvo bandeko bolandi biso à 100% tobeti masolo ya politique ndenge mwana mboka Bitakwira oyo azali président ya parlement bolingo awa na Delvo bolandi pe susu likambo ya érosion oyo libulu ezotungisa population ebele bandeko bino bozo na ntia mikili ya poto ekozala malamu bosabone massivement la chaîne na biso Central Télévision bozala jamais dessus. Merci na bandeko nyonso bozolanda biso na 5 continents na 26 provinces nyonso ya République démocratique du Congo. Merci bandeko, merci bandeko, merci bandeko. La confiance oyo bopesa biso toujours bosabone seulement bosabone massivement na chaîne na biso Central Télévision bomoni clique on s'abonner directement. Mwana mboka Bitakwira tokomi na suka ozana message sur ko lancer côté sur sa émission tokomi na suka. Merci beaucoup. Bomba mabe tolobi boye pour le peuple congolais yango te lancer makama libulu déjà pour boter la biso tant gouvernement union sacré ya bima ezate ministre ya bureau qui tana érosion nyoso yaka pe na lalu tala problème ya libulu esilisi bandako ebele yango nazoba ndeko oza na poto oza wapi image oyo ekende partout zongisa yango panza yango bazwa yango bacomprendre réalité population oyo ya Delvo eloko azodéclare à travers libulu oyo azala à l'aise nyonso ezodépendre na social yango wana pozwa biso bien parlement na biso eza bolingo plus 243 85 44 97 72 7 na sou plus 243 85 44 97 72 7 na sou bomba mama merci na bato nyonso abonné massivement na chaîne na biso Central Télévision po kobenga biso partout na badifferent mpe bana Congo Central tokoya na jusqu'à Amel tokokita kozala calme na biki koleya tokoya kuna. Merci na population nyonso, merci na directeur général Dessin Giscard Dessin na maman Angela Ndoi pesa nga bana nyonso mbote tokomi na so s'abonner seulement massivement bozala jamais dessus. Ciao.